kosomba esika ekoki kotikala ya moto asombi mais logo ya ta mosusu wana ozoloba wana obeya ACK balingi ndalongwa nango soki akotikala na bandimi bakolanda ye achange nde kombo église ndenge ateyaka batikali eza facile tala napesa conseil wana tu wana eza bafutilité. Ah bon? Non, ndimanga futilité eza nini? Est-ce que joueur lokola Messi ba Cristiano po abeta kitoko na terrain fa pona ba terrain to partout que ne soit terrain fa chabi baliaki na miso na biso fufuna bango to na nzungu esi la ki ba kote ba kangi porte ba mi bale bitumbe bimi na 0 heure ndenge nini ta ba bima kasi oyo na nini. Si pasteur John conseil nini opesa lelo na ba pasteur na ba évêque lelo na opesa ba pasteur conseil ite ba benga na nzambe ba salo ba kosala o ke li felo ye o ko te malamu ye na pe ba conseil nini ba ba na mike na pe conseil nini na ba kisela bango ni likola nini ayebi ndenge azali o ya pengi atikala ko penga o ya bongi bibelo ba ki on attend suko to mona ebele ba. Voilà, bonjour, bonsoir chers fidèles téléspectateurs internautes, bienvenue sur Tindika Radjabou TV, bien on est makambu. Quand on est au Kitaratina source quoi la bino actualité yango lelo vraiment esengo ya koyambela bino pasteur John Toli a pété. Ya pesarane Toli a pété. Oyo azana mato ya koyoka ayoka. Donc tozane déjà na plateau, nazo pesa déjà mbote to démarrer liso na biso. Abonnez-vous massivement partout bisika bo mona ba émission na biso, bo s'abonner, bo tia ba like, ba j'aime, bo panza sango malam parce que sango malam ba panza ka yango kotika kaka yo morote. Oyo ki Toli a pété sungi yo panza pe muninga musupe yo ka pesa sango malamu. Voilà na opesa déjà mbote na pasteur John comme ça to kota na mozindo ya maso na biso to ena ngom kola lelo et pas pasteur John. Bonjour pasteur John. Bonjour Marcel. Bonne santé, santé ndenge nini? Très bien pour la base. Bonne actualité ndenge nini? Actualité ya ngai ya batu bien ndenge nini? Poso mukili zaka ndenge. Ya mukili. Mukili zaka ndenge na kutaki ndenge zokindi. Ngai pe nazo sala unga par na ezali fona sala. Donc tout côté bon par la grâce pour ça 5 sur 5. Voilà, merci beaucoup pasteur John. Voilà, bon on a déjà pas pour la biso bon toza dia na pasteur John Toli a pété awa. Masolo eza carré vraiment. Pasteur John toko tana na mozindo ya ba ninga ba pasteur lelo oyo tozomona na kati ya ba mangomba mo makelele komi ba nungu ekomi trop. Boyokani ekomi eza lisusu te. Ba église comme lokola ba royaume ba komi sango lokola ba royaume to ebite mo Toli nini okopesa na bato bo sa biloko ya bongo. Il faut préciser place ni okuti mabe une église ozolinga to limbola po bato ba comprendre okuti mabe wapi. Voilà, neti lelo boye makambo ezolekana na voici l'homme na pasteur Mukuna. Oyo pasteur Mukuna lobi ke voici l'homme il faut atika kalembelembe azesu na droit ya kozala pasteur kuna te mais biso to yebi ke mumu nani voici l'homme ye mutu atongaki kalembelembe ba kotaki wana bande ko futela mais kokoma ne wana era kwa continuer kokoba ki pasteur aye kosomba kalembelembe soko la nini ngo lobi problème na ko mona eza boye kosomba esika ekoki kotikala ya moto asombi mais logo ya ta mosusu wana ozoloba wana obeya ACK balingi ndalongwa nango soki akotikala na bandimi bakolanda ye achange nde kombo église mosusu soki nazo bandingo ozolinga olobe balongoli ye mais balongoli place afandi te balongoli église asombi te nde na itina te sono aloba nini soki église asombaki yango na kombo ya église ya liboso wana là c'est autrement azongisa na côté eutaki na ye po asombaki na konti ya owana soki ntango asombaki église ezalaki na kombo oyo ya ye privé mais lokola balongoli ye azongisi kombo ya bato bandimi oyo bakolanda kombo balandi oyo bakolanda ndenge ateyaka batikali eza facile tala napesa conseil wana tu wana eza bafutilité. Ah bon? Na ndimanga futilité eza nini? Est-ce que joueur lokola Messi ba Cristiano po abeta kitoko na terrain fa pona ba terrain to partout que ne soit terrain fa chabi partout. Ah soko za motei bako kubenga non église côté to ko kende soko za likabona yo batu bakozala kaka batu bakolanda kama te ndenge nzamba achaki ndanga bien lelo na zolo bao mabe kutika la kozala te na ndenge ya kibatu mais ngana kamwaka est-ce que soko za mosala nzambe ndoko za na kanda te
mokili apanzaki bato na église oyebi. Ah bon? Ah bon, lokolo ye mokili siko ozotuna bongo yoyebi te ekolo mokili ayaka manaki apanzaka ebele bakweyaka wana bapigeon na ye bapandi mombongo ebebi bataba babungi mbongo ebungi bachange bakochange l'église ntango jésus apanzaka bango ebele bakweya banyama ebele perturba mais ye abima se sauf asala lisumu te mais batala bakenda na prêtre ekolo mokili akotya biso manka ebi te so ozo comprendre nazo comprendre pasteur avance olandi makambo na bano wana oyo bakenda wana basepela ntango asaka mayangani ate ya pembeni ate azaka na malade alingaka kokende apanzaka biloko na ngai na kokende te mpo nabika afuta na makambo na ngasi manakende nabi nate sozo comprendre nazoyebisa yo ça peut arriver namona moteya ya te une église asali miracle mais ye na mwasi baa na rendre babima na ntongo babebanaki bazali namona bana ba église papa azoteya me baza na kanda mpo papa agangelaki bango na butu sasenga pardon na ntongo mate mpe miracle esa esalemi mpona yebisa yo tout peut arriver mais makambo etali koteya na makambo etali besika eya makambo ebelebele différent yokanga nzambe atalaka lupango sombi ya monene te mpo tia bato batiambela nzambe atalaka nde maloba nini obimi so bato bayoki bachange bokonzi alo epusani kolo mokili ntango ayaka ateyaka na bisika okuti est ce que jésus ti azonga azaka na église oyo atonga pourquoi bana kondotoane baeglise ya bato te keloko nga naza jésus nateyaka bien nasaka miracle bosede nga nateya aboyaki naye kotia kaka na makambo akuta make tu mosana na bango ye moto atinda ye moko azala kokende kaka na zamba balandi ye ateyi avai na bwatu ateyi bisika moko azokende koteya tia bato nde baza kolanda ye mpo na likambo azalaki na wana ndenge azalaki na maloba ezopesa bato kimia soki oza na likaba ata babengana na place wana ozalaki na place oyo bando te lokwa stade soki olongo okei bakolandaka yo kaka nete so ozo comprendre makambo etali wana oyo balongoli etina ngano toyebi te epuis talanga atuka mais esalaki ye abelaki ere akenda traitement na états-unis nde esaliki na retour na ye abanda kokende so baréunion ya ack te ye vasilome abanda kokende so baréunion na bango te tout peut arriver oyo tokokende nango wana eza makambo etali bango yo nanga tozoloba na oyo omoni tanto na vérité eza ndenge wana te nakopesa conseil komelaka mbondo na makambo ya motu te surtout soki aza congolais ana aloba nalobi na ndenge akimia lobaka ndenge omoni kaka vesili okotaka na makambo te odefendre makambo oyo ozoloba nzoko makambo eza nango beme babimisi na apu bomona lokola eza bongo na kati eza bongo te nawa bano polele nga namona makambo mitala makambo mingi ekatama na konesaka makambo ya libala omona bateki libala misusu na butu bolali bepa bitumba ebimi baliaki na miso na biso fufu na bango so na nzungu esilaki bakote bakangi porte bango mibale bitumba ebimi na 0 heure ndenge nini ntango bakobima kasi oyo na nini tanto mwasi aza wale aboya bakisa mwana mosusu wana aza nanu bebi abokola mobala abi te na rivaliki trokwa na bala opesa permis na ntango nyonso bakoloba yango te na misa bino batalo mpa ezaka foti na ye bino bozopekisa bakotuna teke bitumba nini bakotaki kimi ebandi na kati yango ya ndenge nini mpo nazia biso polele yokanga très bien conseil nakopesa yo na vie kotikalaka te okotaka na basentiment likambo soki odefendre boye okotango na kati neti nga nayebi kaka église eza ya nzambe oyo nyonso kokomela bango so oza na nzela ya nzambe merci tanto na bango mibale moko aza na libunga moko alingi azongisa minga na nzela moko mpe boye nazo bano baponele etala problème nange eza kosambela eza nini bana bato bayeba kosambela eza omoni nga nakoki koprie te baaleluya kogangaganga mais soki nazotambola na ndenge nzambe asenga na bible ndenge aloba tosa linga moninga tika mabe tambola na bosembo linganga fin est-ce que oyebi ke na satan na bato tu balingaka nzambe na satan yebi ke kolo moto asala eza nzambe ayebaka moto asala nga eza nzambe satan aza nde na makambo ekoma rankine kotika soki kokota na bokonzi te mpo abebisa tro eya na bana oyo tata abota ye alingaka tata na ye me makambo oyo asala tata abengani ya kima ayebi ke tata aza ya ngame mpo na koluka kosunga basalaka te kombe bakenda poto basunga bapara na bango te mpo yeba soki mwana ke poto papa teki lopanga tindi poto mwana komi poto atombokeli baparent
aina bango sa motif mais bato batinde poto bango batakuta na poto ayeba bango tokomosa bango basada kebe ebele bandeko na ye propre babima muchopo moko bakoma binami na ye mais ça baina na fa ba voyager bato na basati lo ata sakombi akuta na bibe msu bando inanga déjà nga tout monde moni aloba na aloba no kolele po yeba état d'âme ya mutu ezaka nzamba tiela mutu soko sana motema mabe ata bakabelo ba million ozana souci ko kabate ko lingo boire ki opesa bato soki nzamba tia motema malamu ata sana oya muke bato bako se prake mutu malamu ye yo na aloba na yo babikota kota toke kokota kota yokanga très bien komekaka kotiaka makambo ya bato na monoko te conseil gratuit lobango na likolo tika soko ozoloba a mosusu alobi be suka talaki bene mpe kopile ya yo tanto ozwaki source l'information na source conseil gratuit komona mutu kotelema kosala miracle ne pas dit que nzambe ayebi makasi mpo tokomi na lare oyo badanger mpe ebimi nalobi te kaza ya mabe nalobi te ke baza ya malamu nalobi kaka loko babengama na nzambe topesa bango respect baza basala ya nzambe rankine makambo ekomeli bango ofanda nye kipo ngano tokosala toke tomarche mokili ndenge eza o naza témoin ya kotelemaka te natala na bebisi na bongisi mponga bapesinga sifa ozala lobitre te ngade naza na makambo etalinga soki esimbi nde nakomi na kimia tanke nga kolonga nazopesa nga réseau te ezosimbaka te koma na kotaka makambo ya bato natalaka mingi nakata makambo etalinga te aloba nopolele berere eza na mokili oyo nga moko na kosala nakoki te nakomolanda ya baninga natiaka miso koma na kosambaka na makambo etali lopango toki kofutela biso nyonso babebana basala belibana bango epanzana yanga nini nakopekisaka botika bitumba soki eleki nga ndelo natiki nayebisi yo soki ozoyokanga na oteya yo original yaka mokili bima témoin kabola pekisa eza na limite kokotaka makambo eleki oyo etali yo te olata yango lokwa pili ekomi ya yo libela wana danger bato kutu babonga pourke bakipaka makambo ya bato te me baza na souci kosunga bango pourke basungaka te mutu abonga moni makambo abeti kare alekaki yo nanga bololo oza na kope babenge na mosala kuna ozokende tomoni bituma na nzela otemba ndotala kobeta likofini otala tika ye babandaki ne na mwana wana okebima tema lokuta oke kosamba na kasho kotika omona te bapato soki aleki amoni likambo kutu akimaka fa danger ya babike naa na temps oyo te temps nange eza kopi nange kopia nga la babola balingi suivi ya makambo nyonso nazopesa conseil remarke patron mpo ya kopesa rapport ya bato misusu sa ya ye ezaka pasi abanda wana oyo kote nakendeki parceke makambo batalobako namonaki na nzela lokola discussion omoni makambo na ye namonaki lokola akotika yango mpe 2 minutes na monoko te mpo eza ya ye te akotalaka kopi nange eza wapi nangi nasala nini mbongo wapi nalala to nalamuka bona je te dis soki okomi boye na vie je te dis nabano clair okoavance sa rankine okozala na mabe ya bato te okolinga koyebaka te nani asali boye mpo tambwaka na makambo ya bato mpe moko oyebiki excede kolanda makambo ya bato mingi okopesa vie na ofoti comme si yo olingami te bango balingami mingi ezali ko mobola alingi spectacle mobola alingi distraction distraction mobola ebandi na ye moko akosali ya mfutema mobola alingi badistraction ndenge nini oyo etali ye mpo asala atalaka te oyo eza petepete etali ye te nde atiela yango motemi mobola alingi makambo ya makasi ya kolangwa mobola alingi naloba yokanga très bien mobola alingi masolo akwitisa mbongo awaya na mbongo moke ya kokonte na bato akuti na bar ya sombi vert akomela lokola molangi bato ayebi te lokola confesse ya masolo tala mobola soki azomela ayebi ke na na mbongo to tomela nde masanga na na sans fete ya journée mobimba me akotika na masolo asa kwiti ti po kwekanga journée me mwana alala nzala na mwasi ntango akoya na sa kwiti komogangela mwasi comme ça kendeki mosala ya malamu or ke fande na nganda fai nde baninga bamelaka masanga balangwa nsima minga rapport na ndako atuna mwasi otie fufu wapi oyo mutu kutu abala te jeune garçon atalaki ameli mwa moko mpo na courage ntango abimi mpe journée soki dosila pa cope ezala bisi makolo atie mutu bachallenger aloba no clair bokabeli bino bato misusu bokosi bafrenanga mutu afrena yo te distraction na yo etiao na batamoro ndire kamia kokufa pambapambo makoma na destination eza te naoloba no vérité kondimelanga tala so oyokinga na te original il faut ozalaka focaliser na yo ya na age amaseki na age mosu otali te naokende na distraction eseka kolo yo eza yo fo bateya yo mpo changer koma yo kolo yo bayekela omao na bato misusu ma yo moko ozoyeba maoza na muti nde nakambaka kongo
nalo bana makambo ndimanga na mona mutauti na neya musala salité akomi na likolo batu batie ka mondira tanga concentration na mona mutabanda koteka mapa pesa fina ndelo kingana ko voyager na mbongo map tanga bandaka ko 5 bambongo tsa soka $10 bani mbongo mapa batu bakolola ye 5 pain 10 pain lelo akoma ngo tiba poto mbongo batu ba refaka bateka mapango bako kendete comment mbongo mapa na famille pauvre ko fana kikuku me beta calcul ko bombela yeye popo alukila yeye pesa reso lobby lelo tolo bazana ba Espagne so na zolo bakuta kidi solo kondima ateka mapa ko vadis mobali moi si pété mobali aboya bar aboya ambiance aboya vialo yenge chaque jour les caractères qui pourquoi au def saka mapa nzela ba chaba mwamba soko tel bebi mwana mobali a baby te bino bo wolola ka ba tu po baby kopité soko lingo resi na nzambe boya libande peso valeur okotula pesa libanda bankele kati bet bomba makamba ya lokumu tala bato beba ngako tomba basomba banda una côté ya mabe akobanda na clôture beti yango kitoko na porte ondinda ko malonga naka zonga na kachelo elo côté atiki bato bakome be na quartier mukolo ko sana posa tonga to ateka tanga ko tuta somo ngana bien pourquoi libanda ne bache clôture bansi bato kendro batongi manjoko na kati batongi te motu musoko mona ndako na libanda porte libanda faux so tali o penza moete na mibi po bakote ya te pole pangele equipe polele mais na kati ndenga tongo ndole te kota na kati mona biloko a valeur l'équipe banda ko étage na kitoko mais ache clôture faux congolais alingi libanda babanga kati manka or na nzela mundele alingaka libanda mabe kati kende tiko pesa resource makomi prêtre combien de mindele bazoya ba saka ba misala ba biso to kokokate mundele ina capitale atiki poto mboka betage akefa na zamba andima saka mbonga banzete basaka bilanga mais mundele tango yo mona mundele pauvre alekio na mayele auti nesika kitoko koleka yo fe nesika mabe biso to lingi nesika lokumu ba esika lokumu TV mais yo tala venir mulili na bana polele Congolais sur pèse $20 ya ko bengelo bina ko pour bani na lembi zela na soko lokolo passe na ko ya jeudi na bongate faut 20 tonnes ici la bongo mona komi pia kasima bandeli ko muto bazo contenir venir ko nginda yo mo mi checker avota la satan nzambe yo mo mi tuna oza na bandi ni alo bana yo voilà pasteur John na presse ça na ba bando ba kota kate awe ya bata vitesse aya bata manevre na bata bampani mabandi na bango soko za na mpani tika na banda bata mpani na zo bano ta vie eza calculé ngana kama ndebo kosela satan makambe bela kakanga yo akanga satan kanga mututa satan da sala masumu oui masumu eza ye achane na mesa est-ce que soki muta certifié ta biloko na mesa tindo ke ndotoka soko leki pulu faut chamolam otoki biloko ebalani te na nzoto na yo ndenge satan za soki indeli yo yenda memi valeur ke na sala masumu ekangi etala lisumu ekoli okosa elandanga bien problème eza nango na Congo oyo nga na défendre ke sa boye po nzala etika yo pesa yo congé eza na bato mevite bato yo moko kolo yo kangela yo motema pimela yo melutela yo po bongisa yo tala naoloba makambo ngo ndimanga te na église bakote yo boye te baobisoka akende molimo prier or makambo mutili erésoudre baka na prière te bakosi bino ebele naoloba ngo clair molimo nde eza ya prière omati moto accident molimo omona baaccident danger me ya biki molimo ayekosa intervention mais pour la telamba molimo oloba tekela ta couleur bleu amaka direction divine mais chaque pasteur baloba il faut osambela pona makambo naoloba no makambo so yokinga nakopesa makambo moko eleki kosambela na kilo kobeti libako soko tamboye na kobanga nzambe ndenge alingaka sa bato bayeba te oprie te okokota lola koleka muta priaka mingi abangisaka bato matambolaka nyamunyamu sa bato bayeba original ebe so comprendre omoninga na ke jeune est-ce que ok jeune otosi nanu nzambe afo kende jeune bokesile matama ya pamba po monisa telefone monene okita tole bapolele nazalaki na lozizila okesani comment mutake mangiangianga asali 4 jours na jeune ntango asili kaka okomi na ndako beba elelonga masango na melaka la zungulanga tirbo kokokoko po clairon wana luzizila natuni wana luzizila natuni yo moko loba te wana luzizila te sikokondeli ni tina jeune na oni il faut yeba naloba na makambo mike bokende église na loyenge bozotia nzambe mal à l'aise botungisaka na makambo moko neti abela mutu chance ka pasala biso nyonso nde akima mokili asundola biso totelenga
donc etikala moke abela mutu mais totiaki mal à l'aise oyo etali ngai nasala na kabela nzambe komanga kolonga naza na ngani awa na mokili mpo nalesa ngai nazokoka te me nazotikela nzambe na prie aya kosunga nga mpo natonda nabotoli mapamboli nanga babotola mapamboli na priere bateli binoni babotola mapamboli na musala kende musala zana baninga kolinga bango basalaka te bozwi badimidimi bango bakeye na bari yo kende ekonzo nde ozobotola mapamboli ntango yo kolamuka na ntongo bango balamuki na kwiti me piaka yo olalaki na neti zoba molamuki na 9000 ntango bokosala kopango une semaine bango bakotourne ya ron yo kesema emati ntango bokosala 4 yo otiki bango bongo bakomi tobandaka na ye me oyo akoma prêtre ekonzo emati si yo nde obotoli mapamboli so mapamboli okobotola na priere ya nani o sata botolaki sata botola mapamboli na likambo nini abotola o nini okendaki yo posalaki kope nini bakangi yo ezosimba te bongo kosela satan kongo eza na mpani okendaka kopi te olukaka te telema na kompagnie oboya bakabelo ba $10 mbala kombe sala ta boutique obanda rien tala petit moko monaki epamba banda koteka 10 paquet cigarette okoma na boutique ya monene okoma soki eyindi oka hotelema na po defo bete masolo ebele pa defo soma soki eloko nyokuzwa yo moko oyebi ozomona teke moto omonaki pamba azomata komikitisa ya zoba soki aza mayele amataka makasi koleka moto mayele oyo atanga me sa mosala atikalaka na français. Voilà, merci. Pasteur John, conseil nini opesa lelo na ba pasteur na ba évêque na opesa ba pasteur conseil te babengama na nzambe basalo bakosala oyo okeli felo ye oyo kotia malamu ye na pe bakosela nini bango bana mike na pe conseil nini na bakisela bango ni likola nini ayebi ndenge azali oyo apengi atikala kopenga oyo abongi bible elobaki on attend suko tokomona ebele bakoya wana ya malamu na ya mabe bakosanga est ce que mbali boso mona ba pasteur baswani même na États-Unis baswanaka conseil nazopesa yo moni mokili yokanga bien conseil gratuit tala makambo ya bato po tirer les sons yo oza chroniqueuse oza na réseau journaliste wana droit koloba me ekota na motema te lokola tamo soko olongwa komi nango kuna tala te okonomema lisumu apama nzoko makambo eza moto bobambeliki aza na faute nzoko aza na raison oyo aza na raison nzoko aza na faute mabala mingi topesa bafaute na oyo aloba ava mpo yenda adefendaka kozi ne nzoko abomi mabe na ye ntango oyoki yo mingi te mwasi oseka asali mabe nzoko nde mwasi angani te atalelaki mobali asali ye boye ere atombeka zwi décision achange asi mobali mosusu mobali ayindi biloba aloba partout ke mwasi akosinga mibala kisasa mwasi mosusu komona akimi mobali aboye ye moko mobali asimbisa ye bambongo azwaka pasi simba asala ekonzo feti ntango mobali atimbeliki yo mwasi yamusaka mbongo ntango motya mbongo pembeni mwasi bilelalila etala mobali komopatapata mobali oyo ntango bokoyoka na bana bopesi ye reso nzoko nde foti euti na mwasi periodi toza kolo yo eza yo makambo ya bato epeso mayeli salo devie tyo kokoma na rond point kobonga eza nga kokoma mvwama nde nzambe courage fo uta na yo komo ozowela kotia mwasi izemisa oluka otalelaka su bato bayido na mwana ozomona yango normal makambo eza na congo naloba na yo nalobaka pete nazoteya yo original naopuye masumu te me soki ozangi mbongo eza piaka ata je pusani kobenga mwasi te oloba o nalingi yo po yo moko okoka kobomba yo te ntango bokoma mibale omoni to kotie charge moko mapasi okosila matama sa oyeba okosela bato ke famille na biso ezaka lisumo baloka biso banda bokoko vi banano kodebrie avotia mwasi izemi nabetaka kopi nini naluka 100 francs wapi niyo nakozala nango mpo nga moko naso nakoki nzala nakobomba mwasi bien elamba eza makambo ya nsima mpo elamba ata moko esali 1 mois moto akoboya aza te kolia nano yanga na mwasi avotia mwasi lito ntango ozobenga bandaka bakalikili oyo ana obenga ye wi bamasa batindi nga danger na eza ngana en tout cas congolais okozala zoba ti wapi koma banyama baleka bino na mayele me batanga te babengama na nzambe te koma yo mutu nzambe apesi melo za zoba bana ebele balali nzala bamama na bapapa mibale ebele bakomi wayawaya mayele akozanga koyeba abetaki kope azwi $10 $50 so bake mbongo moko nabetela ngo kope nakende bambakana bakozwa makala bavoyage rien abengi mwasi bakeye na bar mwasi atangali mbongo ntango alie 4 jours 5 jours budget sapa mobali oyo ezemi lokola umelaka te eye mobali nzoka via moni nazoba na yo nga namona mobali atya mwasi zemi alukaka te akenda kotelema na place abetaka dango ye te moto abetaka aza kutu manager atindaka nde betela ye ganye ye natiki mwasi na ndako namona bazobake papa bimi soka ya kofuta banyongo bimotala papa ke telema kuna manager moto azobeta dame ye na nsima atindaka achu ne
naoloba na yo biloko eza na kisasa soko olobi boye otombokisi bango soki eyini bakomotalela bato banyokomaka na moi mpona koluka yaya naosanga $5 soko opesi tatambusi komono partout mais ye moko aza naoloba nopolele congolais soko oza zoba kufa naoloba polele tokomi na lero koede goigoi te soko ede goigoi nzambe akokangela baporte ozobomba retardement moto akosala to salaka makambo tambaka na moto asalaka eloko te mais akumisaka lokola manager osombi lopango amoni okei na ndako azotombolaka bana yebaki ennemi numéro 1 mokolo kokufa moto akobotola ndako ye soko ndiminga original mpenza koma azotambola na moto akomi na aja kolukaka te alandako partout kaka okumisaka mazotiaka base mipasi obota kolesa mwasi ne na mboka bato oyo ayoki angindi ake efandele ntango ti mpo kondelesanga matanga ntango okeyema wa $10 aki apesi mo ntango bakolia zeme ye mais aza na capacité kobima lokola baninga telema ta na porte aluka métier rien kaka bakomba famille oyo akopia ye te atongi pembeni oyo akopesa ye akumisi bato aboye bato konte na vie naoloba nopolele ya koma mayele namoni bato batelema na ra biso mema kutu bapondo bamama bakende okitisa so otali bagene moko tina te ondire miyibi koma bazala na métier okitisa bapondo na bandako 500 10 bord tu pourquoi 5000 ekoti tant que tu na 5000 yo mwana kwa fina fola 5000 abika calcul 2000 na lié 3000 na caisse asala ngo 1 mois 2 mois okokama ke bapetia kolie changer abongi te me kolie changer maya lobo elongo yango moko mpo mwa budget pesaka kimia akomona so balambi biloko moko sepesi ta boy bino bolianga na olianga mosusu entatanga boy biloko na ndako lokuma famille bambeli ye e yaya penza komi mutu lokwa boy biloko seka bandongi konginda valeur otangi te me respect ko ekomi bakopesa badi mukebe te bo bakisa 500 bo so bo tomba bango secret obe bo so mbasukali tango pesi mwana na oloba na yo onondo bo tama pambo linda mundam komo ko za lokola ngaba tranquille ke 40 na tika pona cheka so ba pecha mikona memaki bango ba bebe na mone na nguba yaka na pia na ndam yo ko za jogo abeta bale wapi na oloba na yo ba se tala ondimanga te na oloba no original Tomi kabina mabeto koseli nzambe na satan ero nzambe apesi yo makasi seka lingi yo bimisa yo kobongeza fokendo kwa liboma kobonga na vie eza nzela moko elingama te na bato bakowolola o bakochola soko olandi maloba bato pesi nzoto na okilo olali nzala na sa lokumu bosufrir bima kende waya soko oleki otikaka moto openza kaka nde okenda pa ekosimba nazokosa babiso oyo wapi nakenda te kopini nabeti te mama foyeba nga azalaki jeune nafana te nalataka bapantalon nabetaka masolo bamusicien na bajoueur nga aza jeune wana te oyo nafandi boye nalalaka te likolo makambo ya real matyango ebandisi ata kotala barsa jamais nga naza kuna te nga azalaki mutu moko keba ti poko boye challenger kope uti wapi so kope bimisi mbongo nake pale sikoyo nafandi anaso eta calcul tobimi na ba 15 000 monaka pa make pa masa nanga totene kope masa lobi sikoyo eza ndeni no totuna na programme ondire tobimi na piaka mais toti komema bimema mema mapeka pasi meloko epesi mbongo mabibi nyonso na mai ye wo owa masa lobi kaka pia lobi tokekani na bisa waske ndeko na nde chef wananga na bandi yebisa fie na yo adouble biso ka 3 jours naola bana bande onga na sala yebisa fie na mina double biso 3 jours masa nanga te yo mona oki mapangabi ndeko nanga pasi eza te soki osala te tyanga na sala masa boro na ngabi te tala mpo na bike temps ezalaka te na ume na piaka mpona profite lere mafuta tabe monani baliaka na moto keba na moto auti kope azwi amelami lobi abokokende or tala bate ya bino nini olingi mapambolo ya wapi baomoni basepeli baza sakrifie po bonga moko te ya pete eza meme kosimba kisi soko za goigoy kobela liboma mbangu sa esala mais lelo pasteur John mosala bagene ebele balingi vraiment kosala te bapesi mboka foti mpo balingi makambo minene bamonaka na misu sa babimisa nzoto na moi atalaka te faso compare na garçon ya États-Unis garçon Jésus tala na 25 a deji mama etala somi ndako ya lorea bazalaki na bariana ngape fo zaka boye ntongo benge kopa $10 nakosala azomona $10 atia komana kwa Jésus mokolo nini aboyi mikopa $10 akomotalaka na internet bato banginda bazaka wapi akomoto connaissance na bato banginda po akende okota na monte na bango bapistonne or soko oki okende komitika sacrifice balia yo ofele bagene bakufa ebele boye basine mibale nawebisa yo vi kopiele betapi te kende ndongo sokende
kimia nyonso epia ke sengo soko tika $10 bimaka ata na $50 obanga moto asimbi $1000 te mposa na makoki to kosala journée wana vraiment alors tous les budgets za budget na bana polele eloko zobamba congolais pe babi babolole na miso na bino ebele babeteli bango maboko nzoka nde baza na nzela ya nzambe te na mokili tobangi bango me na nzela ya nzambe badisqualifie mpo bazwi na ndenge ya mabe na oloba no polele la plupart bato betelaka maboko sirisa na Congo 40 ya bien 60 ya fou okomona babolo ngolo nzoka baotamba na fa normal aboyi asambelaka te matamba na kobanga nzambe koleka ta moto aki église a prier maotamba na nyamunyamu tombe bana église azoteya me moto asanga mabe makasi bozokanisa bapagano nzoka mosala ya nzambe to frère naloba no polele mama to eza ya koloba te so oyoki ngai na to makambo eza sérien naomoi na vie sepele na ozomona bawolola yo me motema ezala polele na nginda na nga teme naza bolole na nga na bundaka nasukaka awa onge bakisanga nini likola nini est-ce que fela okima lokola moto ata baza dépine et alors moto moto akima na mbangu na ye na bana polele nalingaka concurrence te na boyango na ya ndenge toya soko kolekaleka soko tikanga somoninga pia keleki benganga ata na kombo. Voilà, Pasteur John, comme vraiment la souka émission na biso, moi conseil mouké pour na bana o babimi lelo baso benga ba uchana ba tebe ba déclarer que ba uchana te baza des difficultés comme li bango ba comme koli anda ko za passe yango babimi ba ko mbongo na mama na tolo ba clair na lo bani pour comprendre pourquoi zo juger ba tout makam na bango ba sala ba so mona ngo bien so pesa ngo faute mais nzamba juger bango te malgré tout ça mabe tie ba tu bien ko ya nana kotambola malama ke nosala mabe sa motif ngaso na mbongo na kotala makamabe non to pekisa bango na ndenga modération ke balongo eza nzela mabe zo mema na risque mais pas si afine zo tine bango basala soki baliaki bien nde bakoyaki kuna te oteyaka batu bien kolata bilamba kotambola ne pas dit que naza bien omona na lamba oza na kati na pikolo kokamwa non bana polele ko mama non bana speri ba pet on ti ba tout ba na gisasa bazana 5 akobetele te poko chola ah mino bolinga bato mabene bo betra ba maboko bato fa normal ba bino ko ba bolole na moki boto sa kotamba na fa normal na bimi bolole kongo komelenga molo ko adindine bal o beta ko pozo la semence 5000 azo inayo azo se pena muyibi amona ka pasa sa kateka kanginda biso ba to memanga ko to tengela basi misato sa to mema ba bolole petit na ngana yaka na mbongo te tala mbongo na ngango zoma 50000 30000 oh t'es l'équipe muke ya linga fo na français d'abord ou en anglais après allez on a mon muta bien wana ke présenter pa mama na ji fiancé za entelo bolingi bango bentelo ko ba kota na ba famille ko mo kota na makamba mona te po na français na anglais pas ni ba la français ba zanga mbongo so ba kota na famille ba so ka ba autorité lo ka ba ko lo famille ba mi so makasi ko le kata mi yibi saka na bofe moko saka na musala te mebi ka français na ndambo anglais makambo to famille na bina ndoko makambo tali boso yi bino bo pesi mbongo me ya simbi big basa la résolution hein c'était combien oh my god yo pesi mke pourquoi mais mo ka pesa 400 fois eh yo ka simbi ka comme propriétaire lopa ya lopa ma peta moi na bina masa moi to bakisa moi tia bozo o kama ye bota ko ta ba bofe le tinga ba bofe le tinga ta musika wa elini ngaso za bofe za na mbongo to pia gari o bala moi cité ato efeti soso ko leko na miso ko telo pondu na fufu loko yakinde matanga oh to ko bombo na sima ngamna na kwa na maya maboko na cantine ondire bangba pangusa mutasanzi ezokota na feti tipa no penda bu yango soko maboko to chape biloko likola mesa te likola casier ma yango ta masango bofe yango bon appétit utalanga tuna ko yo pia kanini yo kolega table ete ba pekse kwa mwana mkanga kikuta mikolo suka wana ombo kende wapi azebi sawa taramboko sakana voilà merci beaucoup vraiment ta biso de ba original to lembi bino makambo ya mama kotamba na muto zo peso kakate ba ele ngam na peso conseil tamba na muto bozane libre bokeko pesi mite bozongi keba na muto bokenda ali makambo na ye bakoleka ye fo muto Zamba Pambo. Merci beaucoup vraiment. Comme il n'a souka ya émission na biso, abonnez-vous massivement, partagez, likez.
kande tomesana kozwela bino baactualité basango kitoko yango toyaki awa vraiment tokomi vraiment na suka opanza baémission na biso partout biso na bino bongo tokutani mbala ya nsima soki yesu aye te wana tokutani na bino mbala nsima. Bye, ciao. Merci beaucoup.